na bolingo na nzambe to lobela bino par rapport à ndeko na biso moko à vivre. Donc aza témoin oculaire ya makambo moko leka ki na Nord Kivu, particulièrement na Rutshuru. Maman na biso na komone ezali maman Charlotte Kaindo. Akopesa biso témoignage na ye ba réalité ndenge leka ki. Ndeko na nga keba yo mutoza na ba Congo le bia ya makambo ezo leka na ngo na Kivu ba kabola bembo kango ke baba yo okoma na, na matadi ke baba yo okoma na banzangungu ba yo okoma soki na mobai mbongo ke ba e ndeko na ngai oza na kamina ke ba elo lelo ezezwi moninga ekupe ko zwa yo lelo toza ko kuto na Bruxelles okomi na Bruxelles ndengeni na yaki na zo kima ndeko kima mboka na biso ya Kivu ezali susu mboka kofanda te bao nyoso baza kuna ezaka kapo bazangi place ya kokeni en plus ces mboka na biso to lingi yango pe mingi toza na bezu ya kokima ngote me eloko eza wana ba envahisseur na biso ba Rwanda bazo linga mutu te balingi kaka mabele ya Kivu pe eloko ezo kamwisanga makambo bazo sala na Kivu wana baoyo babandaki kosala ngo ti lelo bazo manie Kongo baza kaka na katikati ya Kongo na biso wana bazo empêche pe ba Kongole kosali sabaninga na bango oyo baza na Kivu lokola lelo epai na biso wana place na uti nazalaki na probleme na Banyarwanda kaka pona bapesa nga mbongo na korompre ba komanda na biso ya ba Kongole po bakota ba place mosusu oyo bazo koka kokende te po ba bebisa kaka ba exploiter ba place oyo ezali diamant ezali kolta nde bazo linga bakota na kati po ba exploiter yango problème na bango elo netinda ki balanda kaka yo po yo korompre bango yango na sepeli mingi po epe na biso lelo ba Kongole nde bazo boma ba Kongole baninga na bango nga na yebana ki na komanda ya Rumangabo ka ya biso ya Rutshuru kuna ezalaki komanda mbuza mabe ezalaki komanda ya 411e batayo ya Rumangabo azalaki kamarade ya mobali na nga bazalaki kokoma na ndako bazo tambola na bane 80 jusqu'à 90. D'accord, merci. Et puis oyo kaka bamona ki po ba Rwanda epai na biso wana o tofanda ki na bango depuis kala bao babotami bakoli pe na Congo bayebaki mouvement na biso nyoso wana tango Rwanda yeko kweya na maboko ya Batusi Kagame azwi Rwanda Batusi yo bazalaki pe na biso na Rutshuru bakoti Rwanda awa bayeko zonga na 96 so diza bayeko bundisa bandeko na bango wana ba genocide ro baza na ba camp de refugie pe na biso ba oyo toyebani na bango nde bakotaki siko tango bakoti na mboka ba saliger na bango wana ti bazwi Kinshasa oyo bayaki ko bunda pour la deuxième fois na Kabila bayokana kite basali deuxième guerre oya RCD sikoyo ba oyo toyebani bien bazwi Kivu ti lelo nde bato bazo gere Kivu gouvernement akishase koma kana Kivu lisusu te sikoyo ba oyo bayebi ndenge tozalaki ko vivre bazali bango bayebaki ndenge tozo vivre na mbunza mabe ndenge azalaki kamarade ya mobali nanga babi yo mama Charlotte soki oke ko tala mbunza mabe polo beleli kambo akoboya te ayebi bien ke mobali nayo auti kokufa na bitumboyo. Donc ce que au singi audience au monana nae akozala na pasi wana pe akokelo mawa yo c'est facile au monana nae tomoni mutu mususu te o tokoki kotinda misio wana kaka yo wana nae bitsaki bango na bi eza makambo yo ekoki kosala mate muza mabe aza guerrier ngana muza mabe tozana eloko moko tokutani na ngote ndenge nini nakobimelena lobake ba pesinga mbongo na korompre oyo oyo bayebi singa nini babi tala awa tozo sala bitumba nyonso oyo kokanisa teke tozo leka biso moko tozo leka kaka na kanale ya bakongole yo za zoba bamoninga bazo izwa mbongo awa bazo bika umoni bakomi bie ukanisi nini tozo kopereka kana bakongole bandeko na bino nde bazo kotisa biso bamboka na bamboka wana biso toyebi lokota na bino te biso toyebi bandeko na bino te me place tokota kanyoso tolia kapeto fandaka tozo fandaka kana bandeko na bino wana nyoso tozo sala tozo kota na bakongole yo zwaka kambongo kende muza mabe wana azo bunda mutu afuta kaya zate azo kapesa alerte soki topesi mbongo ya mingi akoti kabiso tole kapo balingaki bale kakote ya Minova tiba kende walikale po place wana nde muza mabe kende koti ya batayo na ye tango bitumba ya 2004 o ya Bukavu e bandaki yango nande balandaki yo spécialement po
au corrompre ye poto eza na garçon moko mutusi totangaka na ye John wana yeba ki bien dengue tozala ki lokola bande kombuza mabena mobali nanga bazala ki bien ba ami yango alinga ki baleka na kanal nanga ponga na Alex bango ba monana na ye ba corrompre na mbongo ndenge bazo corrompre pe batu mosu bon eyo elo koni etinda ki okoyo landa yete mama elo ko sala ki nga wana eza amour ona za nango na mboka nanga tangu bakota ki na 96 97 babomi mobali nanga natika liwa na na pasi nazala ki violé na basoda oyo na kokiko kontete mwana nanga ya 14 ba violé na ba... ndenge ni mama Charlotte expliquer biso parce que ya viol oyo kaka viol moral koza viol spirituel na viol physique viol ni noza koloba eza viol nyoso moral spirituel et physique yo zala ki personnellement violé physiquement nazala ki violé physiquement et pas une fois eza makambo a soni pe a pasi oyo mtu akokipe kolobate ou bien ko expliquer. Et pas une abisson à Ruchuru, tout le monde, je peux dire, est violé. Ba fille, il y a 3, 4, 6 ans, 8 ans, 10 ans, baza violé. Finanga 14 ans, ba viola qui est na basoda, ba mema qui est na zamba, azongi na zemi, le loa zana mwana, ya 2 ans, oyo, tata yebanite. Ba mingi, bazo koufa. Ba koya ba koti nanda kona yo ba viole yo ba viole pe bana na yo soki osalika matato boyi ba koti si ona nzete na kati ya nzoto bibembe mingi epai na biso ya basi oyo ezo monana eza bibembe ya viole mingi oyo bazo sala na mibali baza viole ba oyo nyoso bazo sala makambo kuna okoyeba teke lelo na kena bilanga na kozonga okokiko kende bilanga tango akozonga ba viole yo ba bomi yo pe ba bwaki ona ba rivière donc makambo mingi oyo ezo salama piage bazo tumba mituka bazwi batu ba bwaki na kati ya ba moto wana tous les jours balabala na biso wana de Goma jusqu'à Butembo ou bien de Goma jusqu'à Rwindi au moins tous les jours mituka 4 ou 5 ou 10 même ya ba tango mosusu basilika ka ba tumbi ata mituka 10 na batu bazo bwaka na kati na biloko eza na kati mosusu bakopie mosusu bakotumba na kati ya mituka wana c'est tous les jours que ça se fait donc epe na biso viol eza kolobake bakanga ki kaka yo na zelate na ndako na yo oyo nyoso akoya komanda mu Nyarwanda komi o mama bon. Wana yende aza na ndako yende azana mobalite mobali na ye akufa bakoya kokote lo na ndako komanda wana lobi na kolala na ndako oyo wana soki oboyi apesi yo ba escorti na ye ba viole yo. Soki oboyi te, ulali na ye kaka boye, eza kondima ya bolingo te. Nyoso wana eza kaka nyoso bazo sala kaka na makasi na makasi. Ubiye nandako bakokota, yo mobali ba mimisi yo nandako balali na mwasi. Ubiye na presence no kaka. Bongo mama na rolo baba, oyo bazala kiko viole basi fizikiman na mboka na biso a Rutshuru. Bazala ki kaka ba paya, pe ba kongole bazala ki te, o bazala ko sala biloko wana mabe. Na ebisi oke, epa inabiso kongole pe azana elo kwa kolobate. Basoda nyoso oto zala kina wabango, eza basoda ya Rwanda. Mikolo oyo epa inabiso soda ya gouvernement kongole azala kate. Eza kaka basoda Rwanda nde bazali. Oyo bana mike ba rekrita, bango moko bazo rekrite bana mboka. Bakoti si bango na formation na bango, epi bati bango na arme na bango wana, baza komande par de Rwanda. Kongole moko ya soldat azalaki epai na biso te. Gouvernement tindaki ba soldat epai na biso wana te. Ezalaki kaka munyarwanda na munyarwanda. Donc na bana mike wana ba o ba kongole ba forma. Soki basali ka ba bêtise wana baza kaka na sima na bango na ba komanda na bango. Je suis victime de la guerre de Tutsi. Bon, les Tutsi, il m'a fait mal. Il m'a pris et je pense qu'il m'a coupé l'oreille et tous les sexes. La raison que c'était là, c'est pour que je suis les bembe, c'est toujours les maïmaï. Je suis maltraité pour cause de, je suis mon bembe et je suis les maïmaï. Tout ça, tout mon corps, je vais te montrer ici, c'est les machettes, ils ont utilisé les couteaux, les machettes. Banda bakota ki na bitumba na bango wana bakoti na kabila. Balobaka kutu ke Kivu ezalaki parti ya Rwanda. Le Zaïre, véritable verrou au cœur de l'Afrique, partage ses frontières avec 9 autres pays voisins. Immense, riche, gorgé d'or, d'uranium et de diamants, il attire depuis toujours les convoitises.
C'est le roi Léopold de Belgique qui le premier se l'approprie. La population est divisée en plus de 200 tribus. Pour régner, tout naturellement, les Belges encouragent les haines ethniques. La Belgique s'empare en même temps du tout petit Rwanda voisin, un pays où l'ethnisme est presque inexistant. Pour mieux asseoir leur pouvoir, les Belges vont donc l'attiser. La population est séparée en deux à partir de critères physiques. Les Tutsis sont la race dominante. Ils sont intelligents, distants mais polis. Très diplomates, ils manquent parfois de franchise. Les Hutus, qui représentent 90% de la population, sont des paysans bantous, à l'âme lourde et passive, ignorant tout souci du lendemain. Les Tutsis minoritaires ont droit à l'éducation. Les Belges en font la classe dominante. Les Hutus, qui représentent plus de 85% de la population, sont relégués au rang de sous-classe. Tout est mis en place pour qu'un jour, Hutu et Tutsi s'entretuent. En 1959, les Belges commencent à quitter le Rwanda. Ils laissent derrière eux deux communautés qui se haïssent. Les Hutus prennent aussitôt leur revanche sur les Tutsis et les massacres commencent. À l'indépendance, les Hutus, supérieurs en nombre, accèdent au pouvoir. Ils se rapprochent alors de la France et tous les gouvernements, de droite comme de gauche, vont leur assurer un soutien inconditionnel. Persécutés, de nombreux Tutsis se réfugient au Zaïre. D'autres choisissent l'Ouganda. Est-ce que vraiment qui vous allez qui na Rwanda? Yango sikoyo ti lelo tozo mituna. Po na nini pe? Na bande konabiso ya ba Congolais eza lokola ba accepter likambwana. Po donc ça va traître. Banda guerre et banda ki. Munya Rwanda a occupé Kivu. Nani azolo? Nani azoya ko défendre? Mutumo ko azoya te? Gouvernement congolais esa lokola e abandonné Kivu. Kivu ezalaki o RCD za na Kivu. RCD ezalaki na Kivu, nini ezalaki? Ezalaki kaka ba viole wana. Mais tomona ki na babilili mama Sharon na zokata yote. Tomona ki na babilili ba elemba moko bo ba monaki o ba na Kivu ba tomboki ba boyke batu. Ya gouvernement ba ya balingi batikala na ba militaire rwandais. Oya ba congolais baza koya ba musala bango piller batu. Ko extorquer population. Ba image ezalaki mama bon wana bazali ba congolais te. Wana eloko na zo ebiso lelo. Munyarwanda zokota na Nord Kivu wana. Akozwa ba garçon o ba voyou nyoso oyo bana ya kuna na ba village ba villageois wana bazana kamba ya kolobate. Po kuna ata mutu oyo aza intellectuel. Bazo komande ye okokanisa ke soki ondimi okufi pe oboyo okufi. Yango nde gouvernement toza nango na Nord Kivu wana. Bakozwa ba garçon ba ti bango na balabala, ba yebisi bango bo sala manifestation. Bo banda ko ganga, biso tolingi ba soda ya Kinshasa wate, tolingi ba soda ya gouvernement wate, ba yaka de ko pie, baza ba bandi, baza ba nini, bakoyemba. Ba komandana bango wana bazo filme, ba filme wana nde ko kende musika. Ba oyo baza na mayele batu o baza mayele. Balinga kabango te po bayebi ke ako proteste akokota na ba manifestation na bango wana te. Bazali pe ba oyo batala kaka boye makambo wana ezoleka pe bakokota na kati te. Bongo mama na koloba na kotuna mwa mutu na moko parce que uti na Kivu kala mingi te. Na kanisi Nord Kivu lelo nazo se baze mwa moke na Nord Kivu parce que tomoni keza siège penza ba makambo ebele parce que tomona rapé bana Bukavu mwa bazara misonga. Baye bakayar moko ko batela mabele na bango. Tomoni ke na Nord Kivu ba tribu mususu e bandi neti ko limwa. Na kuta na suna mututa se pesato ona ese kuna otenga na za muunde. Bazala kaka. Eloko wale sepeli Singapore likambo wana ezope sabiso pe som. Epa inabiso wana kote ya banyanga ba hunde ba kumu na ba kobo. Donc parti wana bazalaki batu ya kote Masisi. Oui. Masisi wana nde place ezalaki na bangomba mingi ezalaki na batu te. Nde place mobutu atindaki ba refugie rwande tango bakota kina Congo. Donc pona vengeance na bango bazo extermine bikolo nyoso wana na bamboka wana bazo tia bandeko na bango o bazo uta na Rwanda. Bakoti saka ba kamio ba bis e de bateau rempli des milliers de Rwandais basi bakoti sana mboka nyoso wana donc muhunde oyo atikali ubie munyanga mukobo mukumu eza bao bazalaki na kati ya ville donc des déchets bao bakimaki bitumba akoki ko échapper ba fandi na ville ya Goma
Donc, bangonde koki komona. Mena bamboka na bango kuna. Mama eloko eza susute. Etikali munyarwanda na munyarwanda. Pe akola kisoa bingombo oyo ya bakoko nanga eloko oyo eza yanga. Donc n'importe quoi. Ba ferme oyo ezala ki kuna ya bangombe ya ya batu ya kuna. Donc ba ferme mosusu koma na banzete komi lokola parke, ba balabala ya kokende mosusu na bamboka mosusu koma na banzete na kati. Donc parti oyo eza peuple eza kaka banyarwanda oyo ba eko emigre na kati. Donc place nyoso oyo na mwami ya bahunde ba ba bashali banani. Nyoso ba bengana bango. Mais normalement ya kima lelo aza na Kinshasa. Donc kuna ba mwami nyoso ba bomaki bango na banyarwanda ba chef de groupement nyoso ba bomaki bango bazoti sikoyo place bazali bati chef ya munyarwanda place bazali bati chef ya munyarwanda ezama wa mingi ba oya kongole bazala kalisusute ezama wa mingi mama Charlotte place batubatikali ezaka pembeni ya balabala po ba maske ke wana ba kongole bazali. Donc bao bazalaki na ba village ya ya, ya musika nyoso bakiti ba komi kofanda kaka kamwa chaîne boye na balabala na balabala me ba village nyoso ya pembeni na pembeni ya Ruchuru basi ba tumba nyoso ba bwaka kaka batukaka na ba moto wana batumbeli bango na bandako suki tozali kolanda histoire jeunesse ya Goma comme za kamabela baunde bon lokola baunde ba monike ba musu ba bengani bango na ba village oyo ezama babele na bango bao batikali na Goma pourquoi les lo baza ko telema te baza ko tomboka te pona mabele na bango mama il kambo ba tebele bazoye bangote bazo kangone tizali solo ne tozo avante yango mais baunde musu bazana gome pourquoi ba tona ba lobaka te mama yango na kokiko yebiso ba garçon ya baunde ba tomboka oyo kaka ba ben ba yemba ka mikolo nyoso ba mai mai ba mai mai bazali li kambo eko sala makuna ba bi ba mai mai ba yaki ko provoquer eza ba garçon oyo ya baunde ya bandande batu ya kote kuna nyoso oyo ya banyanga bao basilikaka nde bayaka tangu mosusu basiliki bayeko bundisa banyarwanda baza na manduki te donc soki bazwi manduki ezaka kaya ba oyo peut-être ba bomi na bitumba nde ba récupérer manduki wana bazalaka na mabanga bazalaka na banzete ba koya ko bunda bitumba na mabanga basi ba libera Goma wana plus de deux fois bazo kota titi titi na frontière ba libérer Rwanda ba belé li gouvernement ba comme na aéroport ba libéré nani aéroport à Virunga ba libérer nyoso ba bengi pe ba belé li Kinshasa nani akoya ko libérer mboka botin de la biso ba soda botin de la biso renfort et ça la ki pe mokolo mako 3 jours baza na aéroport wana tala siko ndenge renfort uta ki Rwanda ba char de combat ba soda tous les camions remplis à basoda baye ba sopani na Goma wana na yebisio ba landi ba garso wana ti o ya suka babo maki après ba zongi ba koti na bandaku ba koti na ba école ba koti wapi nyoso ba bomi ba garso lokola mais... na yebi tendenge na koki kwe maman Charlotte yango. Je crois que na minute toza ko lobawa na Nord Kivu y a un gouverneur gouverneur azali te maman gouverneur azali bazolo ba ke gouverneur wana batu ba vandisa ki ye eza bakonzi na biso bazana Kinshasa. Bon gouverneur wana musala ya salaka ezali nini? Nako kiko yebiso musala ya salaka tepo. Ngana misala na ye o ya salaka na yebiki asale la kakagame. Est-ce qu'aza congolais? Soit disa congolais ya kote na biso ya Masisi abi epa na bango nyanzale. Azalaki anesthésiste ya hôpital ya Rwanguba. Tango bitumba ye koti na Congo. Ya hôpital ya Rwanguba ya kuna. Rwanguba. Oui. Afdele e komi na Kinshasa. Tango bazongi ko sala deuxième guerre babundi kuna na Kabila, nde bazwaki ye wana baye ko pesa iki gouverneur wana. Azalaki deja ko sala tango abitumba bakimaki na hôpital ya Rwanguba kuna po bapiaki hôpital eloko etikala kite ya Rwanguba bango bakoti na Goma bandi ko sala na hôpital général ya Goma. Yango baye ko tia ye gouverneur. Gouverneur wana balobi kaza Kongole, mengana koki kondimate. Po makambo ya zo sala, mtu akoki ko sala bande kona ende ngi wanate. Ako taki na bamboka nyoso ya Ruchuru. Po akomi ne mwa nzambe mwa muke na Goma, mwa mwa nyeza mboka mwa usakana na nangu. Ayemisaki baboti nyoso abi, mwoni mboka na biso ndenge lelo tokomi ya mvai. Biso bana na biso bazana kati ya arme oyote. So ki toko tisi bana na biso na arme, petetre ke biso pe tokoki ko zala na mtuwa ya kolobela kabiso. Lokola pe peple zana posa eloko ana, mingi ba mama bakoti sibana na bango na kati arme na ye wana. Arme na ye wana asali lelo yango ndezo sala bitumba na Ruchuru.
et comme il est là armé naie na banyarwanda na ende ba konzi ya bana wana sikoyo bakota ki na armé wana gouverneur soldat eza ba soldat eza service commandé mwana wana akopesa mitindo te bazo pesa bango lelo mitindo ba kende kosala bitumba wana na Rutshuru bango kaka bana mboka wana bazo sangana na banyarwanda po ba détruire mboka susu et comme ba soldat na bango ya RCD lelo nde ba soldat RCD oyoyo kaka RCD ango eza nini. Je ne sais pas si je suis en train de faire ça. Et belle la ki Kagame a lobby, so ki ba mekika ko simba, gouverneur ya Kivu, bitumbe ko banda sus. Si batika ki etile. Banda RCD, banda yem toza, aza gouverneur, ti lelo basangani na gouvernement, yem toza kaka gouverneur. So baka so ki ozana garde corps ya koi, okoli a eloko nyoso yo lingi po yebi ko ozama kasi. Makasi na ye wana eza Rwanda. Makambo epa na biso so ki olandi yango bien, okokuta peut-être eza lokola aventure. Nyoso oyo ezo salama na mboka na biso wana. Oyo azo apuye kaka eza munyarwanda. Ba oyo bozo mona bazo yana Goma. Bazo yana poto bauti Goma. Bazana ba sekirite na bango wana kaka ya banyarwanda. Po soki ozana sekirite ya munyarwanda wana ukosale eloko te. Biso nyoso tozalaki kosala. Nazalaki na kamwa restaurant nanga. Lelo te ki boye. Ozana televizio ou bien radio. Nabutu bako yako tuna yo radio wana na televizio wana. Bako memango. Elamba akolata, mtu wazala kati susu na elamba na kotena biso wanate. Okobomba elamba mi bale petetre. So kie komi misa tumine bako yako tuna yo elamba oyo lata ki lobi. Lakisa biso elamba wana pesa ango. Nyoso ezo sala mawana, eza kaka suko mandema ya banyarwanda. Donk, batu nyoso oyo bazana mbongo lelo epa inabiso. So kie utali malamu, basala kakaka na kote wana. Epa inabiso lelo ekomi koexploate na koexploate. Or diama kolta de komi musala na bango nyose teka makawati eteka makakaka na Rwanda banyarwanda pe bazana na bezo ya kosomba ngote bango moko nde bakomi kokota na kongole lo bango nde bazo exploiter or ya walikale banyarwanda nde bazana kati kuna kanyabayonga soki nzela butembo nyoso wana bazo exploiter le lo or na diama eza banyarwanda nde bazo exploiter nyoso kolta o ele kaka bakamio bakangina babash ezo kota na Rwanda mikolo nyoso qu'est-ce que gouvernement congolais za kosala. Gouvernement, donc bande kona biso bazala kasima na bango bala kisaka bakombo na bango kaka oh nga na zabo ina zabo bakia kokoma na gouvernement nani akomaki me azaria si kwa za mutawa azaria sa za munyarwanda atake mwana ya Kivu okotuna nga place ya azaria sa botama da kola kiso yangote ye moko aza konsia soki otuni ye place ya botama kola kiso yangote asomba nda kuna Goma asomba ngoka kaka awa za president ya RCD nyoso bazo sala bazo elimine ba kongole po ba zwa ba place wana ba komako so baza ba kongole te baza ba nyarwanda mama baza ba nyarwanda bakota na mingi bakota na Congo ba refugie depuis 1959 immigration ya ba refugie zalaki na Congo 1960 64 ba immigration zalaki bango lelo ba mi masqué ba komi lelo ba Congo ba kongole mais soki oké na terrain yango na tunaka gouvernement congolais bako ki kotinda ba commission te et sur terrain na nga lelo awa soki kanginga maboko bia toke na mboka na bino la kisa malgré bazobo mabango na kozanga mibale ou bien misato oyo bazana c'est en zete te po lelo e pa na biso bazana kati ya babash nda ko ezala kati bakima bazana bazamba na kobele la kana zamba na bino na zamwa na tele na zongi na mboka
noko moko akomona bango ba tinda ta commission moko eya na terrain bala kisa yo epai na bino koboya kokende eloko lobi wana ba mboka na bango ezane to chinga maina munoko mwana lobezate parce que ce sont des choses moko ezali grave mama batona bazaba kongolete bazaba kongolete soki azala ka kongole mbele bazo sala makambo bazo sala epai na biso te soki okomi epai na biso lelo koka mawa babo maki mwami ya ruchuru babo mina mwami ya monigi babo maka bango pona nini babo maka bango pona nini baye kosala reunion na goma reunion wana biso nyoso tokotaki ba oblige ba mwami wana bandima banyarwanda nyoso bazalaki na kongo bazonga lisusu na kongo bakota na ba quartier ba place nyoso yo bazalaki makambo wana bazo sala mokolo rwanda ezwamaki na kagame munyarwanda nyoso akotaki na rwanda na bo kolinga na ye mama bazongi mutu na mutu ayaki koboma oya tekelaki ndaku na ye oya tekelaki bilanga na ye baboma batu nyoso wana lelo bazo linga kozonga bakota na bandaku wana na babilanga wana ba mwami balobi makobo sibo sali awa eza ya mabe awa koloba to oblige lisusu peple tolobi yeyo ayeko fanda lisusu na ndaku oyo osio boma papa kamwana moko ka eshapaki na kati ya libulu kazali ningana ya lisusu na yebisa kamwana wana bimana ndaku oyo papa na yo asombaki zongi salamu oyo po ezalaki ndaku na ye batu wana bakoloba na za nini kimwami na nga eza nini yango bamwami bakufelaki abia bino nde bozo matisa population mutu bino nde bozo sala rebelio awa po banyarwanda bazonga na mboka na biso noyo te po balobaka ke baza banyarwanda te tule batusi oyo bakotaki na rwanda tango ya liberation ya rwanda lelo babengaka bango de refugie congolais bao bazala na vale soki ya Ruzizi kuna bao babomaki mokolo kagame soki ya zarias ya yaki ko impose batu basala dei national ezaka kabanya rwanda oyo bazalaki na congo bake bango moko na kolingana bango na rwanda sikoyo rwanda bazo yebisa bango rwanda ezamuke bozalaki na mboka na bino kuna boyaki kosala nini awa lisusu bozonga kaka na congo na bino wana lelo bakomi katikati congo ezondi mabango lisusu tepe kote ya site kifu bazama kasi banyati bango lokola banyati Nord Kivu te Sud Kivu na banyamulenge balobaka bokozonga awa lisusu te toyebaki ke boza bandeko tozalaki kolia na bino kofanda na bino bo pesi biso au revoir awa bolobi boza bakongolete boke na Rwanda lelo bozongi lisusu kosala nini boyebisaki biso ke boza bakongolete bokozonga awa te bango lelo bazana ba frontiere wana ekomi lelo Rwanda ezotomboka awa baboyi bandeko na bango bakota tango mosusu bakobenga bango baboyi bakongole bakota kongole oyo ayebi ke ndeko na ye na vale wana akokende ozwa ye te Kongole oyo azana vale wana azana ndeko na ye na kati ya kongote akosenga permission ya kokota barriere nini ezali tozana mai te eza kotambola kaka na makolo okoti na makolo bongo soki koko na yo atikalaki kuna okende te pa koko no oza kongole ndenge nini yo mtu ofandi na bavale kuna lelo biso tozo kufa po barekipere bamboka na biso bati akabande kuna bango wana bazana ba frontiere wana soki basali immigration na bango awa bokomona ba bisi ya minene minene ya Rwanda nde ezokota po munyarwanda kokota na Congo barriere ezalaka te eza pasimi butu moyi bakotaka ndenge balingi siko gogo expliquer biso histoire wana ba bitumba o asalaki na kivwana esukaki na nzela ndenge nini omoni bitumba oyo lekaki na Bukavu ezalaki kaka po mutu nyoso oyo aza na motema pe aza kongole akoki kolinga sabotage oyo ezosala mepai na biso te donc ezalaki basoda ya Rwanda basiba donc Kivu mobimba ezalaki kaka banyarwanda na banyarwanda sikoyo batindi basoda bakomanda ya bakongole baya sikoyo na este ya Congo Sud Kivu na Nord Kivu na Bukavu wana batindi mbuza mabe na Goma batindaki soki mufude komanda mufude banyarwanda banyatiye basaboteye ndenge nyoso ti akomi kobunda mikolo nyonso baatake na ndaku azongi na Kishasa akokaki te muza mabe na Bukavu aresiste afandi kaka yango mokolo moko boye banyarwanda bazalaki kuna ezalaki komanda Mutebutsi ya Mutusi na mbuza mabe ya Kongole Mutebutsi wana kokota na Rwanda akoti na Kongo akoti azongi akoti azongi tangu masusu mbuza mabe ayalo bibino awa soki bozo kota na Kongo probleme ezalaka te bozo bima bokoti ndenge bolingi me soki kongole alingi akota na Rwanda o akoki kokota na manduki te akoki kokota na teni te toza na droit te tolakisaka kaka mikanda bino oyo bozosala ba aller retour donc awa kongo ekoma mboka na bino ubie kwa babi awa biso toza na droit
biso toza ba congolais toza ba tu RCD abiso ki boza ba congolais bo fanda kaka na Congo boza ba congolais pe lisusu boza na Rwanda abio etaliote abisi koyo toko zwa mitindo soki boyebi ke boza ba congolais bo fanda na Congo soki boza ba nyarwanda botika la pe na Rwanda soki bolekia wa lisusu bokoleka na barriere oyote bitumba na bango ebanda ki ningana tango bakoti na Rwanda babi awa tozo zonga kasi kasi koyo quelques minutes bazongi balingi bakota lobi bokokota pete bokota kikuna bokota kaka poya kozonga awa bola kisape bino mikanda ndenge batu mosusu bazola kisamikanda banyaranda balobi tokokota kongola lobi bokokota te ebandi discussion wana ba soda ya banyaranda wana bakiti na mtu kana bango bamandiko tambola makolo ba soda kongole ba biso kiboleki awa tokobanda masasi balingite de ba kongole ba bandaki mango masasi boy ba nyarwanda pe ba revendiquer bitumbe bandaki na barriere de ya kokota ya Rusizi bitumbe bandi ba bundi komi na ba butu wana ba onisier ba eko ko ganga ba casque bleu na ba micro siko na mboka mobimba oh c'est le fait bitumbe sili biso toko calmer ba nyarwanda po casque bleu oyeza epai na biso eza kaka pona banyarwanda otungisi munyarwanda casque bleu alamuki mais ata kongole sans bakufi moniki azana ngona tango te akoya kolokota bibembe akoya kolokota ba violet nde mosala naye mais soki munyarwanda simbami batelemi char de combat e bandi koleka biloko nyoso e baby baye ba bandi ko défendre yango ba défendre ki boye ba bi c'est le fait buza mabe a cesser les faits banyaronda pe ba cesser les faits ba fandi butuana le lendemain 4h du matin ba oki banyaronda na ba rinyoso ya Bukavu banyaronda bazoyemba na Kinyarwanda oh mboka na biso tozwi Bukavu mboka na biso botali boy na ba fenetre munyaronda na munyaronda ba tondi na ba teni na bango ya nwarwana mboka mobimba Rwanda mobimba peut-être koti na Congo ba kongole wana eloko akosala ezali susute moto ya kobima libanda azate wana tout suite babandi na bakamion bayaki nango babandi kobuka ba porte bakoti na bandako viole sikoyo piage bazo pie biloko bazo tia na bakamion ezo mema na Rwanda bazo viole nyoso boka ki abukavu na ba piage ndendenge salama kiboy monike wana azate calme oya tia ezali susute wana mbuza mabe a se retrouver devant efete alingaki lisusu kote le mate a foncé siko na ba soda na ye azongi na sima ti kote ya bawalikale kuna ke kopoze nde alukaki kuna ba maimai ba garso ba revolutionnaire wana mboka atuni baza wapi nde ba eko kita basangani na ye abi mwaye ezate toti kamboka boete wana na ba radio na tongo babandi ko chante mutebusi azui Bukavu Bukavu komi na maboko mutebusi mbuza mabe akimaki mbuza mabe aye ko sala retour naye aye siko na bana wana ba revolutionnaire ya mai akoti susu na Bukavu abundi ndenge aye ko pengana nani mutebusi wana mosusu Laurent Kunda oya zalaki siko komanda na Goma yepe a kiti na Bukavu na arme na ye wana ya Goma abengani bango muzama beti ndenge baye ko bima bakoti lisusu na Rwanda wana monike ye lisusu calme muzama be akangi lisusu mboka azwimboka ndenge bitumbana ile kaki après na tongo Monique et kokota siko na ba camion na bango ko ramasser des femmes violées ko ramasser des blessés ko ramasser ba oyo nyoso ba kufaki nde musala Monique ame makana ba morgue na ba hôpital dende ke bitumba na ile kaki. D'accord, merci beaucoup maman Charlotte. Kasi uta ki koloba ke mobali na yo azala ki moko na kati ya baninga ya bao baibana ki na général Mbunza Mabe et mobali na sila ki kokufa je crois. Yango mobana ngaza laki moninga muza mabe avant bitumba oui na ba ne 90 90 dire aussi yango bon eloko ne bomaki maladi te tangu bitumba ya 96 ekoti epa inabiso bakanga kinga na mobali nanga balobi mobali nanga ndenge ayebani na basoda ya Mobutu abombi manduki wane zalaki trahison
tango banyaronda bakoti bakomi ko utiliser na bavoize nini wapi nde basoda bazali wapi basoda bazali ki kokota po bakose la bino kaka bola ki sa place basoda bakendeki wana bakomi ko futi sa biso basoda ya karu mangabo bokola ki sa basoda bazali wapi po tango banyaronda bakota ki attaque na bango ya liboso ezali ki basoda ya karu mangabo babundi na bango babundi banyaronda mingi bakufi bwana basoda ya Rumangabo tango ba zangi manduki munisio na bango esili de babandaki ko foncer bazo kima kote kisangani wana biso nyoso oya yebanaki na soda ba yaki ko futi so soda wana ba soda ba kima ki ba mibombi ba mombi manduki binonde bozana ngo wana mobana nanga ndenge bazalaki ko yako melepa nanga bazalaki ko lia na ye ko bima na ye yende bazuye ya liboso o ba voisin na bino balobi ke bombi manduki boyebanaki na basoda alobi basoda bakima ki bozo mona bango eske bakotike langa manduki pona sala nango nini bandimite wana bazo beta bazo tuba e ba singo ezala kalikolo manduki bazo torture ndenge nyoso apre ngaba yeba bakanga ki na prison ngaba memi nga kote mususu kuna bakende koko bwaka nga na force commune koko mabakomisa ki nga kuna babi yo oye bisabiso bie soki olobi bie te tokobo mayot pe tobomi na mobali na yo lakisa manduki oyo bozana ngona bina zana manduki te de bakomeli nga kombo ya bavoize o bayebisa ki bango ke biso tozana manduki eloko ebikisa ki nga po bavoize na biso wana basomba ki manduki na ba refugie rwande na yeba ki mutu oyo ayela ki bango ba manduki wana balanda ki kosomba na lobi soki bolobi mutu tel nde alobaki kenga na mazana manduki bokosi po ye na yebi azana manduki azalaki kosomba manduki na barwande tango bakotaki epai na biso wana ya bahutu ba genocidaire lelo alobi ngande mutu nazana manduki soki bokoki komemanga place bazali bayebisa nga bie ndenge nasombaki manduki ngape na yebisa bango ndenge basombaki manduki yango kobika nanga nde bamisinga na ba force commune wana bazongisinga lisusu na mboka place ba voisin nanga wana bazali baye kopoze biso ba question comme ça face à face batuni bango bino boyebisa ki biso ke ba mama oyo abondi manduki na ndaku na ye oh moni wana biso nyoso tozaki ko kanisa ngo po basoda bazaki ko melepa na ye oh c'est on était pas sûr abi bozaki sûr te or ke bo confirma ki ango mama yo po lobaki nini na bingana lobaki ke bango basomba ki na manduki mutu oyo azaki ko yela bango manduki kombo na ye Rukara azalaki mu Nyarwanda afanti na kande refugee na yebi ye bien mokolo tel ayela ki bino manduki bosomba ki manduki wana pe bokoboya te wana baoki soni bazangi likambo akolo nde komanda wana yepe ayoki soni nde abandi kogangela bango abi o bino awa boza batu mabe ata bozolo bake biso nde tozobo mabatu awa me bino bakongole bino nyoso boza babomi po motu nyoso oyo ozomona azoye biso bomelanga tel bomelanga tel bo bino na bino kaka bozo pesa permission na basoda babo mamandeko na bino yango mobali nanga wana azalaki deja tortire tango baye ko lashenga na kende kotala eboye nde komanda wana yebisinga bi awa biso tolingi to fonse kote ya Butembo soki totiki mobali na yo awa baoyo bakoya sima na biso bakoboma ye kaka luka place peut-être okoki komona munganga omema ye boswanye ye wana nake kotala mutu azalaki lisusu ya koswanye te place ya fandi nzoto esi efimbi baplace nyonso wana bazalaki kotia ye basinga wana ekomi kobimisa bamai ya ver mutu nzoto esi efimbi nde nazwaki ye na papa mosusu bakangaki na ye wana asali singa toke na ye malembe ti place tokendei komibomba place tokendei komibomba kuna na zamba nde place ya kufelaki wana nde tokundie sikoyo nde na kontinuaki kokima ti na kote ya Uganda bongo bobotaki ne bana te bana bazawa tobotaki na ye bana misato na tiki bango na Congo garso ya 18 ans na fi ya 16 ans na fi ya 14 ans sikoyo babengi nga na bandeko na nga koyebisa nga ke garso ya 14 ya 18 ans wana basi bazangi ye bayibi place ya zalite banda bitumba oyo ya sima oyo yaki bakima kina bagarso mususu ti lelo bazana sango na bango te soki balevaki bango na banyarwanda ubie babomaki bango ti lelo eyebani te nano bamoni ye te sango kaka ya bafimi bale wana nde nayebi bakima kina Goma lelo baza na Goma epa ya fi moko azalaki mosali na nga kala abalaki mpe na maboko na nga ye mutu azwaki bafi na nga wana azongi na mboka na biso na fandi na bandiko Debriel lisusu mwa muke wana sikoyo bakomanda oyo ya banyarwanda bayebaki ndenge tozalaki kovivre avant na mbunza mabe tango bazoya kokota na Congo sikoyo bazo itilize nde bakongole po bakota na bamboka basala makambo na bango nyonso oyo balingi baye kokuta nga mpe babi mama toza na misio moko ya kopeso wana komanda na biso moko oyo azalaki na mboka na biso
nde aye koko mananda kunanga na ba camarade na yemi bale na ba camarade na yemi bale wana moko John aza garso ya mboka kaka kola ke pai na biso wana ye mtu ayaki na bango ko ebisa bango ke mama oyo azalaki mobali na azalaki camarade ya mbuza mabe soki asali asongi asengi odiasa monana na mbuza mabe akoboya te yende to tinda nde aye akotelinga bandi ko pesa nga ba example abandi o mama Omoni bino ba ndeko na biso bozo linga kolia mbongo te biso awa tozo sala na baninga na yo tozo pesa bango ba mbongo bazo koma bien awa bazo somba na mituka yo peso ki ozwi mbongo okokiko sala na yo eloko moko a malonga osale li biso kaka misio moko boya muke na lobi misio nini wana bolingi bo pesa nga abio misio yango ekozala kaka ya muke il faut okende komona na mtu moko boye yebisa ke biso toza na besoin na ye biso moko kaka soki alingi accepter ko yamba biso biso moko to yebi ndenge to kosolola naye ekotala o lisusu te na bi nani yango abia to zolinga to tindo epa ya mbunza mabe po boyebani naye na bi mbunza mabe azana champ de bataille place bazo sala bitumba ngana ko kende tina mona na naye ndenge ni oh moni bino bozala kama ele te sala kaka eh omoni batu nyoso oyo tozo sala na bango awa tozo pesa kaka bango mbongo omoni ndenge tokoti na butembo kuna na place ya bandandi si voisin na yo oyo awa ya pembeni nde topesa kimbongo akeko yebisa bani bande kuna bango kuna na lokoto na bango bati kabiso tokota ba pesa kabiso biloko akolia tindenge to yeko koma na katikati kuna omoni mwasi moko oyo azo sala Kadafi wana mwasi wana biso mtu topesa kie mbongo akomi bieba misio kaka mike mike oyo tozo pesa ba voisin na yo awo bazo koma bie yo zo linga pona nini te munza mabe wana bafuta kaite soki ka okena mbongo yebisi tozana misio ya mbongo mingi akondima nabi na yebi tendenge na kokende tango na bandiko diskite na bango na moni bakomi firie nabi awa bako yako yebisa ngali kambo mususu ubie bako yako bomanga po basi ba yebike na yebi mission na bango wana na yebisi bango ezalaki ba le 23 novembre et décembre na yebisi bango bazelanga nanu fete eleka après fete peut-être na komeka na kende après fete nde baye ba pesinga mbongo ba pesinga $6,000 babi mbongo oyo mama sala nyoso kende ti Bukavu luka ata ba soda ata batu oyo ba yebi place mbunza mabe azali corrompre bango na mbongo. Yebisa bango tu yebisa ke aza camarade na yo peut-être makangu na yo po ba yeba kaka ke ozana besoin na ye ya makasi pesa bango nyoso oyo bakolinga utiliser mbongo oyo tina suka tindenge kokoma epa mbunza mabe azali biso to pesi yo telephone yo tokobanda kobenga yo butu po yebisa biso place yo komi pe makambo ezole kandenge nini wana tokozala na contact na yo ti mokolo komona na naye andima andima te me biso moko toyebi ndenge tokosala pe okipete kozala na susi te soki ozongi awa ata batu ya mboka ba atake yo tokosombela ata ndako na Afrique du Sud tokopesa o makambo bibele o makambo boye na boye kokipepe mpona bana te tokopesaka bango ration eloko moko ya mabe kokomelaka bana na yo te tokosurveye bana kabisa va bapesinga mbongo wana le 3 nde mokolo na bimaki na ndako nanga ya 2004 na ya 2005 siko na koti na mutuka na ke Goma kokoma na Goma na ke na hotel wana bayebisa kinga bapesi ngai na ba address nyoso na batu na bango ba koyambanga na sali 3 jours na hotel 4e jour bazaki kobenga nga butu nyoso de 4e jour na bi na kende koluka mutu na yebisa makamboyo wana nazalaki deja na tension ezo matanga na zo lala te na zo mitu na ndenge nini na kokende pona mona na basoda na komatie pa mbunza mabe azali na zo zanga ndenge na kokende na keko kutana na kuzena ngamo kwa fanda kana Goma na yebisi na bi na zana likambo moko awa ezo ronjenga na motema mbe ndenge akotika na likambo ango na zo kokate na yebiso kaka oyebisa nga ndenge na sala abi nini na yebisi ndenge bapesinga mbongo na lakisi ye telefone wana na yebisi ndenge bazo benga nga butu nyoso po bayebisa nga ndenge misio ekomi wapi batindi nga na kendo luka mbunza mabe ayebisi nga bi awa yo okufi wana c'est la folie tu ne peux pas faire ça est-ce que oza sirke mbunza mabe akoyamba yo ubie oza sirke okomona kaye ubie ata omoni ye osali misio wana oza sirke okozonga barwande wana batika yo boye bakotika yo pete
wana osi okufi. Omona nina ye okufi, omona nina yete okufi. Nabisi koyo lingina sala nini. Na sina zui mbongo na bango. Na kobomba manambongo yu wapi. Na komikunda na mbongo wango na kosala nini. Abibu, wana makambo na yole kelinga na ebi tendenge na kosala. Kende na shambri kuna kaka olala. Kosa bango lisusuke ozo yoka sango kiaza na Minova. Donko ozo lukandenge mususu ya kokota na Minova. Kuna lobby po batike lomu atangu. Epinga na kukanisawa na yeba ndenge nini toko sala. Na zongi lisusu na shambri kuna. Na butu na ebisi bango kena mwona na kina soda moko boya ebisi nga kembuza mabeza na bukavute azana Minova. Wana na ebisi bango kena zoze la mutu ka ya zando le landeme ya Minova nena kota na Minova. Le landeme wana na zongi epaya kuzena nga wana. Ayebisi nga amona ni na kamarad na ye moko boye. Po kamarad na ye wana asali saki ba duanie moko. Ba sendika, ba sendikaliste oyo ba diskitaki na Banyarwanda pona mbongo ya komisio ba pesa kabango. Abiba zo pesa biso ata mwa prime te ba peple ba se revolte ba travaye. Ba ye kokanga bango, bango nyoso balinga ki babo mabango, mutu wana nde akimisa ki bango. Aibi na kotuna ye, soki akoki kosale loe loko te. Nde mokolo wana abengi si kamarad na ye wana. Akomi nanda kunae, abandiko explike ye bien makambo nanga nyoso ndenge ezali. Abime awa, tolingi kaka soki ozana mwae ya kokimisa ye, n'importe où. Plasi nyoso kozala na mwae ya kokimisa ye, luka ndenge kosala. Abi oyanga soki bolingi na sala makambo wana. 5,000, 4,000 nanga ezala na maboko na mile oyo ye kufuta tike na ye. Po awa nazana visa. Ya mwasi moko ya lingaki akende. Na kokiko itilize ya ngopo eza kaka ya Shengene. Azo lingaki ende na Alemanye. Mama wana nakutika ya tasoki na Brussels. Ase debriye po Brussels se facile. Papa wana azwi mbongo wana. Akende kindenengi akende kofuta tike. Na tika li nanda kwa kuze na nga wana na bombami. Ti mokolo ya vole wana. Telefona na bango wana na kangaki yango. Tolongoli sim karti tobwaki yango. Wana tosali lokola naza kote ya ba Minova kuna rezo ezalakate. Pona ebisa ki bango kenazo kota Minova, totika libo ekalme. Nde ekomi mokolo oyo na voyajaki, na zwaki avion ya butu na Kigali, le 15. Ye mtu ayaki kozwangana voatiri na ye, ti na aeroporo ya Kigali. Donk na bimaki kaka na voatiri, nazo kota na avion ye mtu azalaki na babagaj na ye, nazo salisa ye po nazalaki ta na bagaj moko te nazalaki kaka na kamua saki nanga ya muke. Dendege na kota ki avion, ti na ye kokoma le 17 janvier awa na Belgique, dendege na ye laki. Témoignage na yo ya makambo vivre na Nord Kivu. Si on a bandé quoi au total la peine d'abord on a mis ça, na bandé quoi baso landa biso, et là bas au baso kambambo kanabiso, et là bas au baso kubundi sabiso, message ni au routine de là bas. Et là qu'on a lingi na ebisa ba Congolais nyo soye azana Congo, eza la Kinshasa, eza la Kisangani, Kasai, Katanga, place nyo so ayeba ke Congolais azande kwa Congolais, bati kanate. Makambo yo bazolo ba kokabola mboka na bavote na bango yo balingi kosala. Soki bandimi likambo wana ya kokabola Kongo. Kongole nyoso ako yako mikuta, mutu na mutu akomi na kwen na ye, pendenge ya kosangisa Kongo wana bakokaka yango lisusu te. Po banguna yo bazana mboka na biso bazoli nga baboto la biso baparti mosusu ya Kongo. Vrema basala makasi, na vote oyo bakovote. Baluka mutu oyo azana Kongole ya solo, oyo azana bolingo na ndeko na ye. Oyo akoyeba ke Kongo eza mboka na biso, to partaje yango na mutu mosusu te. Oyo mutu azana mayele, baluka ba om forte, me baluka ba oyo bazana mayele. Mbongo te ubien nini te, ba wela mbongo ya ba propagande te. Bas landa mutu oyo azama yele, oyo ba yebiki ya kubongisa Kongo, azana amuri ya Kongole, azape na bolingo na Kongole, po bango nde bako konstruire mboka na biso. Ba landa kaka mutu oyo akoyana maloba, na kosala, eyo ekokosa ba Kongole, bako ya kokwea na mutambo, Kongo na biso eko kabana. Yango mimi naweza kuambia kila mtu mwenye anajijua kama iko mwananchi, iko na upendo na nchi yake na ndugu yake Kongomani, ajikaze afanye vote ya kweli ya mtu ule mwenye kukua na hekima na akili na huruma juu ya mkongomani mwenzake. Tukiangalia Franka na mtu wa lazima ule mwenye iko na jitapa, hatutafanya vote ya uchaguzi ya kweli. Baache kila mtu achague gisi roho yake tapenda, na achague mtu ule mwenye anaona ni wa faida na mafaa ya nchi. Ile njo
muyumbi yenye mineza patia Kongole yote ule mwenye iko na upendo na Kongole mwenzake na inchi ya Kongo. Aksanti. Oh jamii, ni jambo la kushangaza, tena la kusikitisha, kuona inchi kubwa kama vile Kongo kuvamiwa na inchi ndogo kama vile Rwanda, Burundi na Uganda. Hakuna pigo lolote wala mkasa waliokwisha kupata. Ni jambo la kushangaza, tena la kusikitisha. Watoto kwa wanawake wamewawa bila kosa lolote. Ardhi na mali yake yote yamekuwa haki ya mgeni. Ni jambo la kushangaza, tena la kusikitisha. Yuko wapi mwenye akili na macho ya kuona? Atafakari mambo haya. Je, ni wewe usimamaye kuwa shahidi wa adui ya ndugu yako? Yuko wapi mwenye hekima ya kuongoza? Je, ni wewe ulalaye na nchi yako kuporwa? Basi amka wewe usinziaye, umwendee chungu ujifunze kwake na uzitafakari njia zake. Mwaka wa sunseti Disemba 24 ni siku rais mtukufu Laurent Kabila alipoiwasha taa makanga ya wabora ili kuondoa wingu kuu la giza iliyokalia wakongomani wanyonge. Njoni tusemezane, kwa nini giza iendelee? Na mvamizi ni nani kwetu? Sasa wananchi wapenzi, mkubali au msipokubali maneno hayo, jueni ya kwamba shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, na huo mti usiotoa matunda mema utakatwa. Salamu alaikum. Et exécuter les Banyamulenge, ces Tutsis congolais. Ce jour a coïncidé avec de la mission gouvernementale que je dirigeais, qui avait tenté de convaincre les réfugiés du Rwanda et du Burundi de rentrer au Congo. Très clairement, ce génocide a eu pour objectif d'empêcher, on dirait définitivement, le retour des réfugiés congolais au Congo. Le Kuta des Amabé, parce que le Kuta est comme une de quoi Moïbi. Yango a nio sezo sangape Moïbi est comme une de quoi nini ya violence. Tribu oyo babengi banya mulenge ezali ko exister te. Tala esika problème ezali yango wana. Batu oyo ba uti Rwanda ba kota ki pe na biso avant l'indépendance bazali. Mais batouana ba bengi bango ba banya Rwanda. Po bango ba solaka kinya Rwanda. Parce que pe na biso na République démocratique du Congo, Zaïre, soki otali yango na ba tribu nyonso. Nga na sala ki étude ethnologique wana ba tribu nyonso ezalaka na kombo ya langue maternelle. C'est-à-dire le kota ndinga oyo baje ko solola. Le moninga lokona za ba bengi ngai mongbandi pona solaka kimbandi. Soki ba bengi yo mokongo osolaka kikongo. Ba bengi yo moluba osolaka chiluba. Mboka nyonso epe na biso ozala ngombe ozala mongo ba portaka tribu nyonso e portaka kombo ya langue. Jamais kombo ya lieu.
Or, Banyamulenge, c'est le nom d'un lieu, d'une colline. Déjà, sur le plan étymologique, c'est faux. Pour Epenabiso, Batoti, Akaba, Kombo, Yamboka, selon l'IET. Vous voyez pourquoi c'est simple. Pour le peuple bantou et semi-bantou, Nyonso. Bazalaki, Nyonso, semi-nomade. Donc, vous voyez, le peuple Bazalaki, qui est déplacé selon la chasse ou selon la cueillette. Donc, le coca qui jamais porté Kombo, Yabangomba, Kombo, Yamabele. C'était impossible. Alors, tu vois comment on a extraterrestre, moi, qu'on a bibi, kaka, pan, au banyamulengi. Yangon, on a commis au banyaruchuru, banyanini, banyanini, tout ça. Ça n'existe pas chez nous. On ne peut pas se retrouver dans ce mensonge. Et lorsque tu sais qu'on dénonce Yangoana, au Yohana, et c'est qu'on a dit ça, justement, plan et le kuta. C'est pour cette raison que tu as le posé le vrai problème. Bao yoboye. Ba yaki, to yebi ba vague ya ba immigration wana. Ba yo ba yaki, ba komaki na 59, na 62, na 72. Ba yo nyoso ba ye, na ba vague wana. To identifié ba ngongaya wa bwena ye na fandi na France. So na sengi ba koye banga babino, monsieur Mbanda Honoré, il d'origine congolaise. Pour ceux qui n'ont pas de nationalité française, ceux qui ont été français, français d'origine congolaise. Mais jamais na kolobate nga nazali motu ya Bourgogne, nga nazali motu ya Beaujolais. Mais non, qu'aucun de quoi inventer. Moi, je ne suis pas du Beaujolais. Je viens du nord de l'Équateur. Et que je me suis fait français, mais je dois identifier mon origine. Alors, oh, yabango, ba komi epe na biso, ba lobi, oh, ba koma wana depuis 18e siècle. Maman, nazali na livre moko na kotali sa yo, oh, yo, ba wuti ko tinde langa yango après publication ya livre nanga. Un chercheur congolais. Kaka mbe na kati ya campagne yo ya éveil yo, un chercheur congolais a tinde linga yango de Londres. Moi na mboka. Alobi na sepeli tellement na recherche yo que ta la livre yo boye. Les livres ont été commis en 1912. Eh bien, dis donc. 1912, et répertorié, et commis en chercheur belge. Et les livres officiels belges. Il y a l'Académie française, l'Académie belge. Ils ont commis en répertorié avec carte à l'appui toutes les tribus du Congo à l'époque. Nous sommes en Nakati. Nakati na Luki. Mais peut-être Nathalie même n'a pas loupé, peut-être n'a pas commis un homme qui pour Namona. Tribu Banyamulenge n'existe pas. C'est ça le problème, maman. Donc il faut plutôt que pour Nabisoba Namboka, te poser le vrai problème. Pe Bandeko Nabisoya Barwanda, en tout cas, on a un contre Bangote. Et là, quand Biso Tolingi, simplement que Motuna Motu a respecté Mboka ya Moninga Naye. O ya Biso Mboka, ba respecté, Biso Toko respecte ya Bango. Soko ba yo ki posa na Mboka na Biso, ba ya. Mais bisonde to installé bango. Mais bango ba ya ba mi installé ndenge oyo ezena document. Oyo na bimisi yango ya nanini ba komeli un vice-président chez nous qui est rwandais comme eux ba komeli ye to sali réunion na biso le 6 nanini na Kigali to kamati décision to tindeli yo bato tindela biso ba mindoki poto kunda yango na se peto sala programme pona ko développer mboka. Kagame avec tinda ba ingénieur rwandais pour na koya ko sala banzela na territoire ya Minembwe ata yo moko mama. Bon to ko suka wapi. Bon toto lo ba ke soki o lobby ango ba lobby ono pourquoi il parle. Ko boya ba congolais ya ba fandi étranger ba pona ba ze ko pesa droit na ba rwandais o ba ze na kati ya mboka ba pona. C'est ça qui est grave. Parce que nombre ba congolais ba ze libanda et l'équipe même population ba pays mosusu africain pembe na biso. Na kotanga kombote pona ko frustrer batute mais nombre ya ba congolais o ba zaïrois o ba zaïn étranger les lo maman et les qui mutuya ya ba mboka donc ko privé ba congolais ya étranger ba voter et c'est le col privé tout un pays à participer au vote pe le col atozena niveau ya éveil ya conscience ya ba congolais éveil ya conscience nationale to komi battre poto yebi que munguna azena plan na ye to kotika ye appliquer en mode. Ce que j'ai envie de dire à Bandegolanga, à Congolais qui sont peut-être en train de se poser des questions pour savoir est-ce que l'élection est au salon, est-ce qu'ils allaient tricher, n'a cingi vraiment de tout cœur d'abord, leader, ou pessima mort d'ordre pour ne pas participer à l'élection. Pour dire, Botala en Ukraine, regardez par exemple en Ukraine et dans d'autres pays,
ou ceux qui ont organisé les élections bakanisa yeke bako triché yango. Il arrive régulièrement que moto organise élection na Yemoko. Je ne vise personne ici, n'est-ce pas? Moto, ce n'est pas le président Kabila, mais il y a beaucoup de gens derrière ce processus qui espèrent peut-être que les résultats vont aller dans le sens qu'ils veulent. Donc, il y a beaucoup de pays où les gens ont organisé les scrutins de telle manière à ce qu'il aille dans le sens qu'il veut. J'entends Batoua Koloba, l'Union européenne a l'ingi Moutouboye, Batouboye, Batouboye. Ezo l'Obama Ming. Narobi, dans certains pays, et l'Union européenne, et les Nations unies, ils ont voulu que les élections aillent dans un sens. Mais lorsque les gens participent massivement, et qu'ils s'expriment massivement dans un sens, moi je pense qu'il y a un niveau où il n'est plus possible de tricher. C'est-à-dire que ceux qui élection est payé, c'est 51%, Moussou sous 49%, Moutoua 49% Baloula, 49% fait comme 51%. Mais ceux qui élection est payé, c'est 80% pour un oui et 20% pour un non. Où il y a l'ingé à tricher et risquer, et ça va être difficile. Quand vraiment l'expression, il y a une rupture dans l'expression, il y a tout ce qui va pas lui, Toboy, Totondimi. N'ayoki qui va boy 1 plus 4 Congolais. Ce qui est juste. Parce que 1 plus 4, d'après ce que je vois, jusqu'à aujourd'hui, ça n'a pas peut-être donné les résultats espérés. Tout le monde le dit, eux-mêmes qui sont au pouvoir le disent. Il faut saisir cette opportunité de changement. Pour la saisir, il ne faut pas se permettre et à cause de l'abstention. On dit qu'il va à la chasse vers sa place. Place. Peut-être que je ne peux pas, beaucoup de nouveautés, belge, il faut, comme diraient certains, passer par Congolais, c'est vrai, pour que nous avons beaucoup de nouveautés, nous sommes parce que pour dire que je ne peux pas me mêler des histoires à Congolais. Je n'ai pas s'enregistrer. Je pense que ceux qui possibilitent à s'enregistrer, Zali, moi je conseille aux gens de continuer à s'enregistrer. Que bah qu'ils ne qu'on s'exprimer dans les urnes. Bah ça la campagne. Yo qu'ils ne qu'on voter. Aux Zali convaincus que candidat nayo mutukomone munoko ou je ne sais pas maman Kinzambi. Au lieu y a qu'on va na baninga pour qu'ils ne votent ça la campagne pour la moninga nayo au lingi que abima. Kende de porte en porte, n'est-ce pas? Kamata venu nous mobimba. Vanda une heure. Yebisa maman, moi na boyaza na carte tala, moto boyaza malamo à cause de ça. Babeni yango démocratie. Nga naza lokola bino. C'est-à-dire que naza moto mwindo 100%, n'est-ce pas? L'air moussousu, biso batu mwindo tozaka na expression trop violente. Soko boy likambo, okotikata moninga à cause ete. Non, ce n'est pas normal. Démocratie ou beaucoup de démocratie, ça veut dire que ça dialogue. Moto lobby, yopo lobby, au lobby, au ticket lié par lobby, n'est-ce pas? Souka souka, argument n'de eko décidé. Au bas kota la binokuna, bas koka, nani motoza na vérité, n'de ba keko s'exprimer. Il faut tolérance, il faut dialogue, parce que ceux qui tolérance, c'est athée, na lobby na bino tout à l'heure, pour 40 ou 50 000 Banyamouleng, le Congo a perdu 4 millions d'habitants. Bitumba avec, je ne sais pas, 15 ans de guerre, n'est-ce pas, ou 10 ans aujourd'hui. Mais si vous n'avez pas la tolérance pour nous permettre Baninga de s'exprimer, Baloba, ceux qui boboye kokota la règle du jeu, n'est-ce pas, pour s'exprimer, j'écris fort que, oh, yo, bape si mbong, on a bango pour passer la bino, bah, urne, wana. Bape si mbong, on fait l'été, hein. Bah, ça, c'est un bon, on peut dire, mais on a la bino, hein. Oh, yo, bape si mbong, on a bango pour bah, urne, wana. Urne, wana. Ya naniko iska bozo cha papier ba papier wana zambongo bilamba batwala tu wana zambongo ba encre wana zambongo mitukanyo so batwako sasa wana zambongo ba pesa ngo fele ba pesi pambate ba pesi pona kimia izonga donc loko ba pesi pona kimia izonga ba ngo pe bazo moyen ko sala ba faire na mboka wana donc si vous ne saisissez pas cette opportunité ici je crains fort qu'à un moment donné mboka wana ipanza na libela libela oyo ba chef de guerre mutuna mutwa ke ne pa inaye na mindu ginaye. Vous ne croyez pas que l'Ouganda ne fait pas annexer une partie de l'ouest de Mungwelu, Ariwara, Kuna, Nanan. Vous croyez qu'ils n'ont pas envie d'annexer. Vous ne croyez pas. Liban est allé. Hein? Le Liban était là, mais les Syriens étaient d'une manière permanente. Hein? Il y a plein de situations comme ça dans Bamboka où le pays est soi-disant autonome, mais il n'a pas son intégrité territoriale, où les gens continuent à exploiter. On a montré que le Congo est un pays qui intéresse tout le monde. Non seulement les Occidentaux, mais les pays voisins, immédiats, directs, qui veulent chacun avoir sa part là-dedans. Et je vous jure qu'il n'y a pas beaucoup de pays voisins, ce n'est pas seulement le Rwanda, qui seraient contents d'avoir un Congo fort dans la région. Même pas l'Afrique du Sud pour commencer. Que le Congo devienne un État fort.
Donc, avenir à Congolais, ils ont un bon Bango. Il vaut mieux, comme on dit, un mauvais procès, parfois un mauvais compromis, qu'un mauvais procès. Au cas où il y a un juge, le juge à quatre les on peut se raisonner. Il vaut mieux un mauvais compromis qu'un mauvais procès, dit-on à un moment donné. Nous avons voté. Mais nous avons dit, ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Convaincu qu'il faut oser la conduire, ils ont été en train de se faire pour autour na bango ba salinini na mwa mbongo ebimi na eloko boyo na eloko boyo ba teki mbongo sika wapi ba teki mboka na nani ba pesi ba permis d'exploitation ya ba uranium na banini ya banani parce que lelo n'importe qui aza kokota kuna azu uranium arekoteka et comme une okola wenze mboka ngo soki bo tergiverser mingi même biso na poto awa nous n'avons pas une démocratie parfaite parti de kocha yo na liste sinon que ba kocha yo deuxième to ba kocha muto asuka. On peut profiter d'un bavoir à partir ou pas. Même si on a voté. Ata osa élu, et tu es incapable de faire ce pour lequel tu as été élu. Démocratie parfaite, c'est à la carte. Maman, Nalobi en tant que Congolais d'origine qui travaille dans poto, dans l'expérience, au moins Mokenga n'a pas vivre, vous croyez que j'ai le droit de tout faire, maman. Moutoye Kolukanda, qu'on a signé la pétition cabale pour dire que Ngana est Ibani. Tout ça, la démocratie n'a pas été. Comment ça l'a pas cabal matin midi soir nassara les cambomoké boy basanga communiqué de presse etc. Une démocratie parfaite n'existe pas. Nga na sengi na bande konangai pour dire ça bon ça boy bon présenter des candidats na ba liste bon ça la campagne contre bato boy qui va na makila na maboko na bango les criminels bon ça la campagne pour dire oh wana te tout le monde sauf wana. Il ne faut pas qu'on vende nanda koloba biso makambango balobi atato lo baso ki batriche na niveau présidence de la République. Est-ce que mindele ba ke nocha les 500 parlementaires na parlement bango nyo soka ka bango maponi? Vous croyez que tous les 500 parlementaires toyibi bango na poto? Toyibi bango te? Ba ko tambo la butumo ya wa ko senga ba audience, nous ne les connaissons pas. Je vous dis nga na congolais na vente du sikape pouvoir abinder les alliés na ebi. Donc atata ba fraude une élection présidentielle. Ba to ko poser dans l'élection législative te? Bah, tu vas quoi frauder dans l'élection provinciale, les gens ne peuvent pas frauder dans l'élection communale. C'est-à-dire que ce qui est à ta présidence, mais au côté bourgmestre, c'est pour ça qu'il ne faut pas causer un racisme. Bon, c'est ma municipalité, ma mairie, ma municipalité, bocha, ma tonabino. Kuna moyen, il y a un triché, il y a ma cassité. Système électoral, il y a un triché de l'élection. Il faut avoir une équipe super organisée pour que dans chaque commune, dans chaque province, il y a un moyen, il y a un fraude. D'autant plus que Batou va contrôler les bananes. Et là, il y a un professeur. Batou va mal payer, Batou va en grève. Donc, c'est-à-dire que Batou compte dans l'élection avec sérieux. Donc, c'est pour dire que, il n'y a pas de démocratie parfaite. Je ne vais pas me mêler dans le débat congolais. Mais de loin, il n'y a pas de démocratie parfaite. Je ne sais pas si je suis un peu de combo dans certains milieux. On m'a déjà donné une étiquette. Parce que je trouve que, oh, il y a des gens qui ont été en train de se faire pour la Constitution, à la fois dialogue, en Afrique du Sud, ostraciser certains dirigeants congolais. J'en entends, tous les jours, on le sait très bien qu'il y a des gens qui ne veulent pas que certains jouent un rôle dans la transition, dans l'avenir du Congo. Ce qui est un peu triste parce que le Congo est trop faible, les lots, pour le bas, ngaï, baboyi, moutounanga wana, ngana komachete, ils ont risqué et laissé main libre, naba oyo boboyi, pour basala, makam nabango. Bisou na poto, nous avons le même problème. L'extrême droite, Vlaams Blok, Vlaams Belang, n'est-ce pas, FN. C'est-à-dire que quand les Belges de souche ou les Français s'abstiennent à une élection, qui vont voter, ce sont les extrémistes. C'est comme ça que Jean-Marie Le Pen a gagné dans le deuxième tour. C'est comme ça que chez nous, à Bruxelles, ici, le Front National et le Vlaams Blok devient un parti, le premier parti des Flandres, le premier parti flamand dans la capitale de l'Europe, n'est-ce pas? C'est comme ça qu'on verse le Vlaams Blok à 30%, plus qu'en Autriche d'ailleurs. En tant que lui, Michel Abba, il y a extrémisme. À Bosana, il y a extrémiste, il y a grave. Il y a un pays autrichien. En verse, ce sera difficile de former une nouvelle majorité tellement le Vlaams Blok est belé. Mais pour combattre cet extrémisme, à se mobiliser. Parce que, Bolobi, oui, elle est qui. Mais oui, elle est qui, pourquoi? C'est normal. Bah, toi, que voter oui. Et ça, bah, tout, bah, qui enregistré.
n'est-ce pas? Bah, tout le qui oui, ne se sont pas enregistrés. Ceux qui va s'enregistrer quand, mais le nom est les kaki. Vous suivez l'arithmétique. Donc, na kanisi que, soko lingo beta bal, il faut qu'on ait un terrain, n'est-ce pas? Ola tamayo, n'est-ce pas? Nde, oko beta baninga ba croque en jambe, nde, oko bota en nembo wana, nde pe soko beti mutu mako fita arbitre à kotika yo, oko pe kisa, partie adverse est marqué ma vie. Vraiment, le seul livre de Boba Kenakol Banabande Konanga pour dire, vous avez un des pays les plus beaux de la planète. Un des pays les plus beaux de la planète. Mon père, Mampaka Diallo, qui est enterré à la Gombe, me disait, mon fils, au Konamai, au Kotina Mai, pour ce qu'on a, au Koutambi, sa mounet, la guerre capitaine, Zoba, Lianga, na Lembi, na Damoubangé, au Bimi, pour vendre la Sanzete, parce que moi, il est qui m'a cassé, l'Ila, le Koelio, na Moutou, Lianga, na Sinakoumoubangé, il faut. Vous avez un pays incroyable. Nazaki na Kinshasa il y a quelques jours, na leki na Wenza zone, na moni biloko kuna ya kolianga lume. Alors qu'il y a la misère, alors que Banzele koufa, alors que Babatou ya kate, bongo biloko kolianga zoutawa. Une capitale de 8 millions d'habitants, il n'y a pas la famine de kola n'etchopi, mais Nzamba lingimboka wana ya grave. Lo sambo na bino zoko comme pas Nzamba, alingimboka wana ya grave. Alors siko yonde bino bo saisir l'opportunité wana. Processus démocratique Congo, oyo, botique lango babandi naba rebelle, naba banane, naba belligérante. Vous devez vous approprier ça. L'expression populaire est toujours plus forte qu'expression de quelques-uns. Regardez en Ukraine ce qui est arrivé, regardez dans d'autres pays. Donc ce qui bossa l'indengwana, ndesima biso batoto penga me pa botokima mpa sikuna ele ki makasi bino bato makasi botique le Congo, biso batokima, ndeto ko ya mo mokena mo expertise na biso wana, n'est-ce pas? Vous nous donnez la double nationalité. Oh, y a que kotonga boulangerie na Kanyama, mususa que kotonga menuiserie soki wapi, mututu que kotonga soki dispensaire wapi, mboka na bino développé parce que mindele ba kozonga susu ndenga kalate, ba investisseur ya sika bakoya e kozala ba no bakende France, alongwa ndili, na 0 dollar na poche, a comme kuna créa société de livraison, to société gardiennage, lobi lobi a sombi ndako na poto, lobi lobi a hypothéqué ndako wana, ba pesye 250-300,000 euros pour ndako na mati valeur, a zongi nango na mboka wana na Congo, na ke kotonga compagnie engagé 50-80-100 personnes. Donc, maman, ce que je voulais vraiment dire, sans exagérer, c'est pour dire, ce qui n'a blessé Moutou, n'a malobo, n'a lobby. Je ne crois pas. Vraiment, j'espère vraiment que Bolim Sanga, n'a pas naza congolais, la seule chose, n'a pas que Moussala Onzamba Pessi certain, au cours de tout Tibiso, ils apprennent à Kosale la bateau. Au cause de la pasteur, au Betty, au Teilite, à Malamu, au cause de la politicien, il faut au salaire là, au service, maman. Ce que l'ingouli en bongo, Zala, patron d'entreprise. Et puis dans ce pays-là, ce qui m'est écouté, ton entreprise va gagner 1000 collègues politiciens. Donc c'est tout ce que j'ai voulu dire en m'excusant auprès de Bao, il y en a blessé, il y en a fini peut-être dans Malobalanga sans vouloir qu'on finisse à Bango, pour dire tout simplement ce que Ngaï, ce qui nous a fait un peu Mikolo sous la terre, ce qui a sali Singa, moi, Moussa, pour que Singa peut Awa, je n'ai qu'un rêve, 61 coca, n'a que nous tongana, moi, Kokosa, la bilanganga, na Kananga. Que j'aille cultiver mes maïs pour produire, dans mes vieux jours, que je m'occupe d'un orphelinat ou à la conseiller, je ne sais pas quel gouverneur ou quel ministre, ce qui vous voulez de moi, à faire participer à une expérience qu'on a découvert. Vous savez, j'ai été à la Martinique et j'ai eu la chance de rencontrer un grand homme noir là-bas qui s'appelle Aimé Césaire. C'est lui qui, avec Senghor, sont à la base du mouvement de négritude. Il m'a demandé comment ça va au Congo. J'ai eu honte de lui répondre. Parce qu'il voulait un peu me dire, mais qu'est-ce que vous avez fait de l'Afrique, quoi? Nous, on s'est battu, négritude, mouvement d'indépendance. Vous avez eu l'indépendance. Qu'est-ce que vous en avez fait? Et là, j'étais honteux. Et il m'a dit, vous êtes encore jeune. Allez en Afrique, s'il vous plaît. Travaillez, faites-nous une Afrique débarrassée des despotes. Une Afrique où vous avez des autorités qui se préoccupent un peu du bien-être de tout le monde. Comme ça, on ne va pas avoir honte devant ces gens qui nous disent déjà c'était bien du temps de la colonisation. Donc moi j'ai envie de dire, il n'y avait pas que Mobutu comme dictateur. Le dictateur, il est en chacun d'entre nous. On a envie de régner, on a envie de confisquer le pouvoir. L'heure pour moi a sonné où on doit donner la parole au peuple, que le peuple dise un peu qui il veut. Et alors si on nous donne maintenant les gens que le peuple veut, qu'on se mette au travail et qu'on construise notre pays. On ne doit pas prendre le pouvoir par la force. Et c'est un peu ce qu'il y a au Congo aujourd'hui. Et moi, je suis triste de ça. Oui, et par rapport à cela, quel est le message que vous pouvez envoyer à vos frères et sœurs congolais? Le message que j'envoie à mes frères et sœurs congolais, c'est le suivant. Il y a un proverbe qui dit « Chaque peuple n'a que des chefs qu'il mérite. »
Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire que si tous on disait « il y en a marre », eh bien, il y en aura marre. Si tous on disait « mais c'est assez », on va dire « c'est assez ». Comment se fait-il que dans le monde entier, quand les gens en ont marre, ils arrivent à enlever les gens de pouvoir? Et nous, c'est tout le temps « oui, mais Dieu l'a dit, on verra ça dans l'autre monde, etc. » Mais non, on va avoir l'occasion de passer aux élections, eh bien, qu'on ne pleure plus après. Qu'on choisisse les gens en fonction de leurs compétences. À ce moment-là, nous n'allons plus incriminer quelqu'un. Je voudrais dire une chose. Dans la société africaine traditionnelle, quand un homme et une femme se disputent le soir, dès qu'ils élèvent le ton, un sage venait, il disait « Hé, rabaissez un peu le ton. Si vous vous disputez comme ça à haute voix, vos ennemis extérieurs vont s'en rendre compte, ils vont en profiter et ils vont vous faire du mal. » C'est un peu ça. Si nous, les Congolais, on est en train de nous tirailler les uns les autres, l'ennemi extérieur arrive et il nous domine. Et si on pouvait d'abord s'entendre entre nous, on fait un front, à ce moment-là, on va faire face par rapport à l'ennemi extérieur. C'est ça que j'ai envie de leur dire. Donner à chacun la chance de s'exprimer pour vous donner ses arguments et choisir les gens, non pas en fonction de la tribu, non pas en fonction du fait qu'ils ont le pouvoir, alors il faut qu'ils remportent. Non. Et j'ai envie aussi de dire à ceux qui ont le pouvoir, s'il vous plaît, organisez-nous des élections comme ça se passe dans le pays démocratique. Ça sera à leur honneur aussi. J'ai dit souvent aux gens, Tchadima ou moi, Tchadia Bangi. Cela veut dire quoi? C'est un seul cultivateur qui cultive. Mais ce qu'il a produit, c'est tout le champ, c'est tout le monde qui va le manger. Alors si c'est lui qui est au pouvoir, si chacun d'entre nous qui travaille quelque part pouvait avoir ces slogans-là, eh bien, ce qu'il gagne par son travail, ça peut être partagé. Et si c'est partagé, tous au Congo, nous allons nous élever. Il n'y aura pas d'un côté des riches et de l'autre côté des pauvres. C'est ça le proverbe. Un seul qui cultive, Tchadima ou moins, Tchadia Bangi. Ce beau pays qui se trouve entre les deux fleuves, Nzambaza Kolobe Labiso, un pays qui a été béni par Dieu. Toye bako simba malamu, ou ezali richesse onzamba pesibiso.